Azokende kofuta niongo na yo. Soki okoyi na kati ya message oyo eza mpo na yo, ya mbongo ebele oyo adefaki yo, azokende kofuta niongo na yo. Osengi ye ndenge nyonso, azopesa yo te. Bacomplication ememaki me na badiscussion, alingi kofuta te. To opesaki ye mbongo na yo, alingi kozongisa mbongo na yo te. To asombaki eloko epai na yo, alingi kopesa mbongo te. Nazomona motu wana azokende kopesa yo mbongo na yo. Nzambe akokende kotoucher motema na ye, akoki kozongisela yo mbongo na yo. Soki ke adefaki yo biloko, Nzambe abe akokende kofuta yango. Soki ke ablokaki mbongo, akangaki mbongo na yo, aboyi kofuta, aboyi kozongisa mbongo na yo, Nzambe abi akokende kozongisa mbongo na yo. Soki okwe na kati ya video oyo, ezali réponse ya inquiétude na yo, réponse ya baprière na yo. Moto wana azwaki yo mbongo ebele to ascrokaki yo. Soki bascrokaki yo mbongo, motu nyonso to escrokaki yo mbongo no, azongisa, parce que moto wana ye moko aza mal à l'aise. Azwaka nde bambongo ya bato, adefaka nde biloko ya bato, akanga nde bambongo ya bato, mais mbongo na yo na vie na ye eza lokola otie esinga na kingo. Eza nango yo te, Nzambe nde moto akosala ye bongo. Aza mal à l'aise, ana kimia te. Nzambe bazokende kozongisa mbongo na cash. Baniongo nde ebele. Motu moko ascrokaki yo mbongo, bascrokaki yo mbongo ebele. Nazomona bato mosusu bascrokaki bango bambongo, bamisusu baperdre bambongo. Nzambe abi mbongo no ozokende ozwa yango. Yo motu bascrokaki yo mbongo, bazwaki yo mbongo, bakosaki yo, batekelaki eloko ya lokuta, eloko ya mabe, oza na mposa ozongisa yango, yeba ke ozwa mbongo na yo. Motu wana akozala lese te. Namona Nzambe kokende toucher motema na ozongisela mbongo na yo, parce que pendant ke naoloba, namona motu wana aza lese te, aolala te, azopense kaka na mbongo na yo. Nzambe azosalaki apensanga kaka, apense na yo, apense na yo mpo afuta niongo na yo. Ana kimia te. Prépare toi, mutu nyonso adefaki mbongo no, aokende ofuta yo cash. Azolinga ofuta mbongo te, azokimakima yo. Yebaki ntango okokwei na kati ya video oyo, mutu wana aokende kofuta mbongo na yo. Dans quelque temps ozokende kozwa mbongo na yo. Yebaki ntango kaka okwei na video, mbongo na yo ezokende kozonga. Eza réponse oyo Nzambe apesi yo, okozwa mbongo na yo. Moto nyonso ascrokaki yo mbongo, aoki ozongisa mbongo na yo. Mbongo oyo ozwaki na motoki na pasi, osungi moto, moto wana alingi kozongisa te, Nzambe abi aoki toucher motema na ye, aozongisa mbongo na yo, aokende ozongisa mbongo na yo. Wana ezali message. Soki message eza mpona yo, komelanga "Je reçois", nandimi, nayambi yango na nkombo na Yesu Masiya. Zwa maloba oyo, tiango na motema na yo, yebaki ezokokisama. Esa soki message eza ya yo, bien aimé, aime video, koma "Na ndimi" mpe partage. Aime video, abonne-toi mpe koma "J'accepte le message", na ndimi message, afuta mbongo na ngai, na ndimi message na nkombo na Yesu Masiya. Nzambe bazokende kofuta mbongo na mbongo no ewumeli, esali bane na bane, bajour na bajour, bamois na bamois. Moto ngo tamona na su te. Soki akime, soki avoyage, place nyonso aza, Nzambe abi afuta mbongo na yo. Circonstance moko ekosalema, bokutana, to appel moko to eloko moko ekosalema, afuta mbongo na yo. Os'inquiéter lisusu to priaki mpo nango, oprier gobi Nzambe apesanga mbongo, opriaki mpo nango, baniongo na yo, yebaki efungwami déjà, okende korecevoir mbongo na yo, parce que aza na kimia te. Moto yango aza na kimia te, mpasi aza. Message eza mpona yo. Nzambe nde apesi yo message oyo, ezali réponse ya baprière na yo. Naza messager ya Nzambe, naza prophétesse. Nzambe alola apambola yo. Merci.